Gelso, en tout cas Nandimi Gelso, Azali toujours fort. Azali vraiment très fort. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonnette. Mbote ba toyo, ba lingaka, rando, na ba oyo, ba lingaka, rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, Gelso, Tisikoyo, Azananu, Makasi. Makasi na niveau net. Tresi Melenge, toujours Azako Salile, Makambu, na site nae. Et loko, yako kamwa lisusu, site ya Gelso, même ba tche ba video, oyo, eza na musique, eza kopeksama na droit d'auteur, mais Gelso, ma publicité ezali koleka. Donc, elingi koloba, soki vidéo eza kolakisa. Ma publicité eza koleka. Vidéo wana bazali kofuta yango. Donc, Gelso ndengaza wana tisikoyo même alali kongi, même azokoka eloko mokote, même akukaka eloko mokote, mais Gelso aza na batu na ndenge ya kosakana te. Gelso azali apuye na batu na ndenge ya masekite. Tresi Mbelenge aza kopuye Gelso na ndenge ya kosakana te. Site ya Gelso wana ndenge esala kabongo. Eza kosala mutu aza kocha ba video. Mutu aza komonte ba video. Ezali Gelso te, ezali nde mutu, azali kosala yango, Tresi Mbelenge. Yango wana Gelso azali na bapui ya makasi. Esuki kaka wana te, ba Chinois oyo ya Karin Mokonzi, ba zalipe sima ya Gelso, ba zalipe chilelo na bolingo ya Gelso, voire même ngamoko ba komelanga na WhatsApp. Tika koloba boye po na Jael. Biso tolingaka Jael. Biso tolingaka pe Karin. Toza na sima Karin. Me tolingaka koloba mabete po na Jael. Donc, naba Chinois baza na sima ya Jael so. Même a lalipongi. Même azoye banaye makambo ezole na netite. Même azo karese li bomone ya 6 mois. Mais Gelso aza toujours na batu. Gelso aza toujours na batu. Bako lenge laye, nenge mama naye a lenge lakaye, a sale lakaye, kwanga naye ya basi ya zeni apar. Nenge champagne a sale katu pote. Gelso azanga l'argent de poche, azanga voiture ya kutambula te, pote bakate lisheti te. Donc, Gelso en tout cas azananu puissante. Même soki botali ba video na ye, ata ezandenge nini, batu balekaka toujours makindi otala. Yango wana Gelso ndenga zawana aza puissante. Azananu très fort. Même Yemoko Karin Mokonzi, paya Gelso nanu alobelie et loko mokote oyo eko deranje batu. Soki atali Gelso aza otali laye to ayoki kombo ya Gelso aza otali lango toujours na ndenge moko ya ki kamarade na bango. Bien sûr bazali na malili. Bien sûr bazali na kiosi. Bien sûr, bazali glacion. Glacion. Bon, nengaka boyoki. Il s'agit de comprendre. Karin Mokonzi, na Gelso, denge relation na bango ezali. Ezali teke neti ya Karin Mokonzi na Tanya Madete. Ezali différent makas. Karin Mokonzi a yebi. Eloko yamona na motema ona Gelso. Gelso pe a yebi. Eloko amona na mutema ona Karin Mokonzi.
Bien sûr, nga nazolinga na yeba yango. Bien sûr, nazo souhaitete basala rando. Mais soki basali en tout cas na kosepe. Na lobi malamu na za ko souhaitete. Na lingi pete bakabwana. Na lingi pete bazala malili ndenge baza. Mais soki basali rando. Oyo nga nalinga ya net. En tout cas na kobina. Nako tonda nesengo ote nalinga rando. Ezate po bakabwani. Ezate po basali rando. Surtout nako yeba biloko oyo jeliso abombaka sililu. Nako yeba eloko nini Karim Mokonzi aza na maîtrise oya ye jeliso. Nako yeba china nini ba chinois sililu baza okomelanga bongo baza sima ya jeliso. Nako yeba china nini Jeliso aza na relation makasi chililo na ba Tracy Mbelenge. Aza kuboya relation na batu mzuzu oyo baza inemi ya Karim Mokonzi. Me azali na relation na batu oyo bazala na bango kana na Karim Mokonzi bakoma bangunia ya Karim Mokonzi. Yango wana rando ya bango mibale. Eko salanga elengi na découvrir biloko e bombama. Mais naza ko souhaite amote. Surtout Jeliso aza toujours puissant. Même a salaga eloko te. Même a kokaka ko sala eloko moko te yemoko. Mais puissance aza nango. Aza puissance aza na puissance koleka Karim Mokonzi te. Et kokani même pas na katikati na puissance ya Karim Mokonzi. Mais aza na puissance oleka Juvenal Kibala. Aza na puissance oleka Batani Mabedi. Aza na puissance oleka Bat Ebele. Sanke asala likambo kaka anali na epungi. Siti na e baza kosale la e a partir ya poto. Ye eza koleka na kontine ya Afrique du Sud mbongo. Mbongo pe aliaka oyo internet ite kuna bazako kipe kitoko na champagne. Kolia kwanga nae mama nae akosali nae. Mbetu bako tande lae. Telefone ba letre bako kome lae na. Prince Matador leki nae ya mobali. Donc Jeliso ndenga zawana. Pona ko deplase ko senga li papa mwana nae oya liboso ye mutako pesa ye. Pona ko karese libumu, mwana nae oyo aza na kacha libumu, aza ko karese libumu. Donc, Jeliso aza ko salata eloko mugote na mukili. Aza ko koka ko sala eloko mugote na vinae. Bo, na mukili, aza ko sale eloko. Po aza ko pem, aza ko lia, pa ko kende toilet. Me, aza ko koka ko sala eloko mugote pona ye moko. Mais bako sale na yango kitoko pe aza na pouvoir aza na puissance tilelo yango wana Jeliso ndenga za wana likambo ya Jeliso na le sokite Jeliso shona ye na kanisa ezaka ka sho soke za mikolo tied ndenge moko mais foko keba po Jeliso aza vraiment sho soki na tali biloko o entoureye Bato oyo bantoureye, ba entoureye. Bon, ndenge moko, il s'agit de comprendre. Même na lobi, toureye, ou bien entoureye, ou bien ba sanganaye, mais il s'agit de boeba et loko nini nga na lobi. Po, si na ebisabino, na lobaka, ba langi nyoso, ma be, e bandi le lote, mais banda na bota. E loka biegaka, na yebi bien ko konte, mbongo, pe ko batela, mbongo. Wana eloko, ngana metriza koleka, meni batu wasala wana bani. Jeliso, ndenga za wana, aza vrema puisa, puisa. Aza muta ku neglijete, aza pe mutu ya kutumbula, pamba pamba te, soko zali liboma ya Karim Mokonzi te, soko zali rose bombo te, po rose bombo liboma ya Karim Mokonzi, baza barandonet ya kusakana te, obakisi papa matonu. Papa Matondo eza papa roboté, mais papa Matondo eza mon sosu.
bazali ba rando neti moko na rando comme papa matondo bato ya kosakana te bango nde foko respecte bango mais soko zali dire na rambo na rando te komeka te po kosuka lokola Chantal Bola osimba mbeli na sukisi awa botika la malamu ciao. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, on a parlé de la Kelengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Rambo la Zana, chaîne de chaque topo. Il y a poste de ce JP qui a maintenant à Ebos, et Bos, il y a ni à rien danger. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakwalinga kelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Rambo la Zana, chaîne de chaque topo. Il y a poste de ce JP qui a maintenant à Ebos, et Bos, il y a ni à rien danger. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Il y a boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.